Shalom shalom pepe de Dieu napesi bino bambote bisika nyonso bosili kozwama naye kaka kotelemisa mama moko to ndeko moko osili kolemba naye kotelemisa totelema yo na ngai tokende kotanga na mokanda na pisome pisome chapitre 30 verset 12 tina 30 nini eza kolobela biso na kati na verset oyo tolanda yango na bokebi nyonso Olongoli ngai pili mpe otondisi ngai na esengo, okomisi matanga na ngai feti monene. Nakokufa te, nakozala koyembela yo lisusu, Yawe Nzambe na ngai. Nakumisi, nakumisa, nakokumisa yo tango nyonso. Yaya totatolaka totatolaka soki tozotatola na motema na biso mobimba na motema moko ye akoya kolongola pili oyo ngai na yo balatisaki ngai na yo ye moto alongolaka pile akotondisa ngai na yo na esengo soki tozali kobelelaka ye David abelelaki Yawe Nzambe. Yawe Nzambe ayaki kolongola pili oyo ye alataki. Matanga na ye ebongwanaki feti liboso ya bangunya. Yo na ngai. Bandeko na nga, tokolonga bitumba oyo na nzela ba prière. Na nzela ba prière tokolonga liwa. Na nzela ba prière ba chaîne ekokatana, ba blocage ekokatana, ba freinage. oyo ba frena biso babelelaka biso na kati na mai bazomvoke nkombo na yo kingandi akobonga te kingandi ndenge akenda poto akobonga te kingandi wana ndenge abali akofanda bien te na libala kingandi bana ne aboti wana bakozala mayele te kingandi wana akosouffrir elongo na bana me na nzela priere na nzela kotelema na koluka nzambe na bosolo nkolo akokɔta bitumba na biso ata bablokaki eh, finance na yo babloka finance na biso na nzela bapriere tokozwa yango tokobotola tokende kobotola mayele na biso baetoile na biso satana bomba akotya na kati na libanga akotya yango na kati na mai abloka yango finance abloka vie ya bana na yo abloka vie ya bakoko na yo abloka vie ya ndako na yo tokolonga yango na nzela bapriere au nom de jésus christ ndeko na ngai totelema yo na ngai ntango ekomi mabe ntango eza ntango ya koswana te ekomi ezali ntango ya kobunda te eza ntango ya, ya baennemi te ya barankile te ya barandu te ntango toluka nzambe mpo ete akota bitumba na biso ya butu mpe ya moi oyo emonanaka te na miso ata bazosala lelo baprojet lelo kingando kokufa lelo vi na yo ndenge oza wana baya basala nyonso babloka babwaka maladi moko yo okufa okoya na kati na maboko ya bato ya mabe nkolo akobatela yo na kati ya maboko ya bato mabe wana nkolo akobatela yo na ngai na kati ya maboko ya bato mabe bato mabe toza na bango na katikati na biso nkolo akobatela yo akobatela bana na yo akobatela mobali na yo akobatela mpe mwasi na yo akobatela mpe bozwi na yo akobatela ovi na yo mobimba yango wana ndeko na ngai totondisamaka na esengo moto oyo azali pene na yawe azalaka na kobanga te kobangaka ndoki te parceke ndoki aza na puissance moko te likolo na yo ata balakela yo mabe bakamaradi balakela yo mabe famille balakela mabe baconnaissance balakela yo mabe bapupola maputa tozala na kobanga te soki tokangami na yawe bilakeli wana oyo balakela biso nkolo akoya kolongola yango vie na yo ebanda kokendaka kaka liboso yango wana totambola na kobanga nzambe Nga na yo tolinga Nzambe na bosolo. Ata toza kosambela, soki tozo kobanga Nzambe te, tokozwa bokonzi na likolo te. Azobatela biso na maboko ya bato mabe. Bato mabe bazotambola tambola. Tango oyo moyini Satana atelemi, biso mpe totelema. Totelemaka tango nyonso butu na moi. Ezala ka te ba jour ya ba feti toza kotelema tozoluka nzambe toza kokanga libumu tokangaka libumu na bambula nyonso na basanza nyonso tozali kokota ye moto azali kobatela biso mpo ete tokwea na maboko ya bato ya bangunya te. Na kati na biso toza na bato ya mabe mpe toza na bato ya malamu. Bato ya mabe bakolinga te vie na yo ekende liboso. Bato mabe bakolinga te yo ozala na, ozala na esengo. Bato mabe bakolinga te yo oseka. Balingi bamonaka yo olelaka. Ntango ozo kolela, bazomona ozotambola salite, bazomona yo bana na yo ba problème ebele ebele, bayini na yo bazosepela. Ah, omoni te, tozwa ye te, tolonga ye te. Bandeko na nga, tokimaka ntango nyonso epai na Yawe. Ezala na ntango na pasi, na ntango na bisengo, totika ye te, tokangama na ye. Maloba na ye abongolaka yango te, ndenge alobaka mpe ndenge mpe akokisaka. Me ya biso ya bato ya mokili tobongolaka yango, tokokisaka te. Ye moto akobatela biso na maboko ya banguna mpo ete ngai na yo tokweya te, banguna na biso bazwa sujet ya kotiola te. Lisusu kotanga na mokanda na Psaume 12 verset 8 à 9, totangi: O oh, Yawe, obongolaka maloba te, obatelaka biso ntango nyonso, mpo tokweya te na maboko ya bato wana ya mabe. 9 pamba te Bajali kotambola-tambola bipai nyonso, makambo ya mabe etonda na kati ya bato. David atatolaki lisusu, Yawe abongolaka maloba te. Abongolaka maloba te, abatelaka biso ntango nyonso mpo ete tokwea na maboko ya bangunya te. Ye moto azobatela biso na kati na mokili oyo. Maloba na Yawe abongolaka yango te, me ya nga na yo tobongolaka maloba. Okoloba na ndeko, nakosunga yo, nakopesa yo boye, lobi nango ekokoka, ndeko aya, obongoli maloba. Me maloba na Yawe, Yawe abongolaka maloba te, me biso bato na mokili tobongolaka maloba. Ye moto azali kobatelaka biso nde toza na kati na mokili oyo, mpo ete tokwea na maboko bangunya te, ya bato mabe te. Na katikati na biso toza na bato ya mabe mpe toza na bato ya malamu. Akolinga te tokende kokwea na maboko ya bato ya mabe. Tobangaka kufa te. Soki docteur ayebisi biso yo kokufa, maladi ekomemona liwa, tokomaka paniki. Wana ezalaka mayele ya moyini. Maladi oyo eza vi na yo, kisi oyo vi na yo mobimba, tokomaka paniki. Tobangaka eloko te, toza na Nzambe ya solo, Nzambe na bomoi. Ye moto alongisaka, akolongisa biso, akobimisa biso na kati na mabulu ya kufa. Matanga na biso ekobongwana feti monene. David adeklaraki, mama deklare, papa deklare, loba nga nakokufa te, nakozala awa vivant kino Yesu akozwa molimo na ngai. Liwa ya Nzambe ezali, ya diable mpe ezali. Loba nga nakokufa te, matanga na ngai ebongwana feti ya monene na kaka banguna na nga, mpo ete monene na yo Nkolo emonisama. Nga nakofanda na libala, nga nakomona esengo na libala, nakomona esengo na bana. Bana na bakozala mikila te, bakozala minene. Nga nakokufela bana te, nakokufela mobali te, nakokufela mutu te na vie na nga. Oyo azobongisa ba plan, ba projet po ete adétruire, Nzambe kende kodétruire ye. Yaya, tozalaka na kobanga te, kozalaka na kobanga ya kufa te. Ata pasi yango eye ndenge nini, kombango eye makasi na soki yo na nga tozobelelaka ye na kondima na motema moko, akoya kotondisa ngai na yo na esengo. Matanga na yo oyo moyini Satana abongisaki, yo kokufa na Decembre, yo kokufa na janvier, okokoma taba na bango. Nkolo akoya kobongolisa matanga na yo, ekokoma feti. Ekokoma feti monene, parce que asili kolonga bitumba na yo ya butu mpe na moi. Me yo na nga tokangamaka epai na Yawe, tolobaka nakokufa te. David atatolaki, alobi nga nakokufa te. Ndeko molingami, totatolaka ndenge toza na kati na mokili oyo. Lobaka nga nakokufa te, nakokufa te, banguta na nga bakokufa soni. Yaya, totatolaka. na kati na bomoi na biso. Eloko moko te eya kobangisa biso, eloko moko te eya kolelisaka biso, eloko moko te ezangisaka biso kimia. Komi toza kati na mokili oyo, toza elongo na Yesu, tozalaka na confiance na kati na bomoi na biso. Ata blocage ya famille, ata blocage ya bato ya mokili, ya bakamaradi, baconnaissance, bavoisin, nani, ata babloka yo, Nzambe na lola aye moto aya kolongolaka bablocage wana. Ebongi malamu yo na nga totatolaka, nakokufa te, bongolisa matanga na ngai ekoma feti. Eza ntango ya kofandisa ba haine te na kati na mitema na biso. Oyebi ba haine mpe ezobloke ba vie na biso. Ba haine oyo tofandisa yo na nga ebi ebloka ba vie na biso. Vie na biso moye ekende liboso eza te ya kosalanaka ba semblant, ozoseka na moninga nzoka olingaka ye te. Okanga ye na kati na mitema. Tofongola bato oyo tokanga na kati na mitema na biso. Tofongola po ete tozwa liboko, liboko, tomona liboko na Nkolo. Soki yo nga na yo tozo vivre na kati na mokili oyo, ezali kaka na bolingo na Nzambe wana moto azobatela biso. Tozomibatela biso moko te. Pema toza nango euti epai ya Nzambe. Ezalaka pema na biso te. Nani deja kanga pema? Nani? Ngai nde naza ana yebi driga pema na ngai te. Moto ayebi yango ezali Nzambe. Ntango eza ntango ya binemi te. Koya mwana moto toyebi ntango te, toyebi ngonga te, tomilengelaka. Kufa mpe ntango eyaka elobaka te, etindaka adresse te. Kufa atindaka lettre te. Kufa atindaka, abengaka na telefone te. Allo, Elysee, bongama, nazoya kokamata yo mokolo boye. Te, tozalaka prepare, mitema na biso fo ezalaka kofongwama. Kufa mpe ezali koye, ezali lokola koya mwana moto. Kufa eza lokola koya mwana moto. Moto bolalaki na ye, boliaki na ye, botambolaki na ye, obengi ye, bosololaki, omoni ye na misu boye, pu, moto wana akufi. Aza lisusu te. Tozalaka prepare bana na Nzambe. Topreparaka mitema. Nyonso moto asemaka biloko ezali diable. Mais yo na nga tozososola, tosalaka makasi, tosenga aide ya Molimo Santo abimisa biso na kati na bowumbu oyo. Parce que ezali bowumbu, toza ya kokangama. Diable akanga biso, to biso moko tofongola nzela po ete diable akota, po ete aya kozwa esika na kati na bomoi na biso. Mais tofongola porte te, tokanga ba porte ya bomoi na biso. Bandeko na nga, omoni na ngonga oyo totikali nango, toluka to présence ya Nzambe ezalaka kati na biso. Koya mwana moto toyebi ntango te, toyebi ngonga te. Tozalaka prépare ntango nyonso. Ata kufa eye, okufi. Soki otambolaki na kobanga Nzambe okokota. Bandeko na ngai, ezali lokola pasi ya kobota. Mwasi ntango abandaka zemi ti na 9 mois ezalaka pasi. Mais pasi ngonga oyo toza na yango, toyebi ngonga koya mwana moto te. Tomilengelaka ntango nyonso na kati na bomoi na biso. Koloba te nga nakisambelaka, naza chrétien, naza diacre, naza mama kingandi, naza moyembi. Meme nge Elisa na oloba awa, nazo kopesa toli, mais soki kati na nge ezali malamu te, nakokota te na bokonzi na Nzambe. Nakokota te. Nga na yo toluka nzela ya bomoi, tobima na nzela ya kufa, tokende na nzela ya bomoi. Po ete tozwa bomoi na seko, po ete nga na yo tolonga.